na balandinyo so ma mesana kolanda mama longa stress TV mama longa stress TV ayeli bino lisusu video auto bengi ya mbinzo ya kokalinga na pilipili na biso ya poussière ba mama bo mitu na ndenge nini basala kango donc mama longa stress akolaksa mama nyoso ndenge nini ya kozu kosala ngo na kimya nyoso pour va koka kolia na libota mobimba. Merci na ba abonné nyoso ba o nyoso bazali tout temps pour s'abonner bon continuer toujours pour s'abonner na chaîne na bino ya mama longa stress TV bon kozala de site donc na ko sepe sa bino toujours ndenge bozali ko senga na relaxa bino recette na biso ya lelo ya mbinzo tozala na besoin ya nini pour na mbinzo na biso ya kokalinga na pilipili tozala liboso na besoin ya mbinzo na biso ya ngomoko ya ngoyo. Donc, binzo penza yango bozo mona yango yo eza ya kokauka. Donc, tokotia yango na mai na olaksa bino ndenge pe baponaka yango pona ba mama to ba jeune fille o ba evite ndenge nini baponaka mbinzo. Tokoza na besoin ya onion moko, tokoza na besoin ya huile na biso, tokoza na vegeta. Sokoza na vegeta te okoki kosela na omungwa. Mungwa donc sel de table ou bien sel ya mibimba boye bien ou kanenge zara ne moutou nyo soko sepe la bo goza la pe na besoin ni sousu ya pilipili na ou ya poussière eza déjà bien mixé na tia yango na bouteille ou donc na relaxa bino étape par étape nenge ni ito koleka poto ko wakozwa mbinzo na biso to tia yango na moto liboso mama longa stress TV akopona mbinzo akolongola po ezalaka na makala pe zelu na kati on a aussi dit ça na route ya ngona mai et ko vanda pendant 10 à 20 minutes pour ekoka ko kitisa santé nyoso après to sokoli ya ngonde to koleka na étape na biso ya ko sala bo s'abonner to leki ni susu bo mona ndenge mama longa stress azali ko kona mbinzo na ye. Stress pour papa va longa stress bossi comme mon andenge mbinzo na na sokoli ya bien omoni yango na tiki mwanda mbama imuke na ti ya propre aussi koto ko bakole ki sa yango na moto dans ba o basale la ramungu ba koki ko sa na tang deja so sokoli boy e komi propre o ko ko sopela yango ndambu ya mungu amenga na zo sopela yango vegeta ko to ko leka na moto na biso na kotia mbinzo na ngai 2 cuillères à végéta, les alcools à sel, les amours à pesant à goût, au pas en acquis magie à coco salé la naïe, dans la zone de la binoca gis recette oyo, au boye bapézan, dengeni basara, binzo na biso ya coca linga, na pilipili ya poussière, maman papa soro so tie boye, au monde de comité, na maïe na biso, au tiaki ya mouquet. Okolekisa yango na moto awa otya nanu mafuta te parce que mbinzo ndenge ezali wana il faut otya yango ndambu ya mai
et kokakotoka pour elle va bien les sous hein et mes maman s'avère ya goût oh ya biloko tie donc ya wana na roleka sikoyo na pilipili na ngai pilipili na ngai ya poussière parce que combo penza recette ya mbinzo oh comme nango mbinzo batia pilipili ya poussière donc ba bikolo mususu eyebi ya ro bien ba bikolo mususu pe eyebi ya ro te donc ça dépend la quantité ya pilipili nini boliara na ndako nga pe na rotia ya ro bo ya ro penza ba mbinzo ya rokanga na pilipili donc ba ona ba zuli kanisi ya ko s'abonner te bo s'abonner bo s'abonner to tie biloko nyonso bo to kozela yango et to kisama na moto moko très doux pendant 20 minutes ti mayi wana ekosila soki mayi wana esili nde sima ngo to koleka na mafuta na biso na litungulu na biso to kutani lisusu tango mbinzo na biso ekokita mayi bo s'abonner bo s'abonner kaka oyo se sultan aussi longa stress ba papa ba longa stress bo moni siko après 10 à 15 minutes tant tout ce qui mai wana po ekoka ko bela na pilipili na biso ensemble na vegeta na biso mbinzo na biso siko penza elembi bo moni yango siko to koleka na mafuta na biso na litungulu na biso na rotesco huile na ngai ko sekete na ote atezali nanu na mai ndambu boye problème ezake mai wana ekoyede yoko matungulu no ekoka kolemba bien na kati ya mbinzo na yo na okamata matungulu na nga na kobwaka ba mama ba papa bo s'abonner toujours parce que chaîne na bino ya mama longa stress ezomemela bino toujours ba makambu o bozali kosenga donc soko tie boye otiki sikolo na mwa moto ya mokie kotia moto ya makasi te tia siko moto ata na 5 to na 4 otiki matungulu na yo esangana na mbinzo na yo malamu mpe pilipili ensemble na huile ndenge tosila ya kosala tolanda bongo tomona na suka ndenge ekoma papa va longa stress maman va longa stress bon moni ndenge mbinzo na biso esili kovela ko to rotia yango na sani ko to koka ko savourer mbinzo na biso donc papa mama ba yaya ba yeki ba ndengo nyonso okokosambola na mama longa stress TV mbinzo na biso ya kokalinga na pilipili ya poussière ya ro vraiment bon moni ndenge nasili kosalela bino recette pour dengue bosenga kai bon hésiter te ba maman pour mes recette pour eza kitoko makasi parce que dengue ezali na eza na ngo simple eza pas juste matungulu mungwa na yo mafuta na yo na mbinzo na yo soko zana di ozana mungwa te okoko saela na oki okoko saela pe vegeta na yo neti ngai mama na longa stress na saeli bino ya ngona vegeta po vegeta ememelaka nga gumo po boye na kati ya cuisine ba o nyonso balela mama longa stress TV bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner na chaîne na bino ya mama longa stress TV esika o bobanda toujours kozwa ba recette na bino ndenge bozali kosenga lelo mbinzo ya kokalinga na oignon bo s'abonner bo s'abonner bo s'abonner tokutani misusu na numéro mosusu po ezali kozela biso merci na ba abonnés nyonso ba bon dimanche na ba mabota na bino mobimba donc na lela bino très fort merci.